Blana Mosaka, Blanchard Mosaka eyindi na émission Franck Stema boyoka guerre question réponse entre père et fils. Que pensez-vous de ça? Blana Mosaka, Blanchard Mosaka, juge Franck Stema ina biso nyonso na libre commentaire. On y va. Communauté congolaise oyo ezolanda biso sikoyo bazalaka mpenza na considération makasi na Blana parce qu'il y a un Blanchard Mosaka qui existe. Moi, papa na koloba te natalaka bo nakobanda ndenge nini nakasala deba na lifanto te aza mwana me lokola bafamille ebele komobenganga tala makambo mwana nazoloba tala nalobaka na bino na baémission oyo batunaka nga nabaki eh, ndenge nayebeli ye nalati na kowumela te nga okesa ntango lifanto akoti yango nasepela te na konti nini ekotanga prison nandi tomoni lelo moto akanisa papa na france temai na makala abebisela cv france temai akosala pa moto wana te na ndenge abie nanga lifanto asini asala pa moto akotanga makala epuis ato bade reprise bandimanga na parke de efo ayemba omoni talongoli afandi soki abungeli bomba basali obungi ozo travailler jour okoya na tv na nzembo mokili elingi yo mpo yo kotyela kofi libaya te kofi aza libeka monene mhm. okotyela libaya ekokomplike yo okoma osenga na munition munition ozosenga okende boma kagame to ndenge nini fanda te une fois bino misato yo ye fali ata une seconde ye azoyemba nga nayoka boye na vie na nga nzambe azotala nga nasala ta sida tovandi nde bazoyemba nga aza ata une seconde oh. na vie esalanga te Je dis bien deux secondes, une seconde. Comprenez te boyambelaki nini masolo abetaka 99. Je le dis toujours na émission moko bla na Mosaka oza na talent na yo ozali jeune talent oyo toza na besoin vraiment oyo émerger émission naza na besoin ya kosatake na motu moko te mais na plus na besoin opesa conseil bino mpe bopesa bla na conseil par rapport ya carrière na ye. La bénédiction parentale, c'est une bénédiction oyo biso toko négliger yango te, même la Bible le dit. Isaac akokende kobala papa na ye apamboli ye. Nzambe mwana Nzambe kutu Yesu akita Nzambe lipamboli ya papa Colombe auta likolo akitela ye. Eza bénédiction ya papa na ye. La carrière de Blana ne sera jamais na niveau azokanisa ekoma soki azalaka na barelation moko ya malamu te na papa na ye Blanchard. C'est son père, quel que soit baantécédent, quel que soit mabe, c'est ton père, il restera ton père. Singa famille ebenda na mikatanaka te. Moi je l'ai dit dans une émission kaka na Koba TV, naloba ete ezalaki erreur na Blana kokota Quartier Latin parce que Koffi Olomide, on le sait tout, na risque Koffi azala nango azwa Blana parce qu'il y avait une guerre entre ye na Blanchard Mosaka na Wenge Musica BCBG. Azalaki na besoin ya promouvoir carrière ya Blana te, ezalaki kozwa ye mpona a ridiculiser ne kaka Blanchard Mosaka. Soki Blana azalaki sage, quel que soit matériel ekosomba jamais bolingo ya papa na mwana, akoki kokota Quartier Latin te. Là où mon père n'est pas invité, je ne serai jamais là. Soki lelo ozo respecter ba parents na nga te, quelque chose oyo offrir nga na sani non, je ne le mangerai jamais. Vous devez commencer à respecter mes parents, à donner à mes parents la valeur oyo baza nango besoin. Pour nga pena kovanda mesa moko tout à tour na yo. Blana ezali eloko ya liboso okobanda kosala avant banda kokota makambo ebele ya carrière no, réconciliation entre Blanchard Mosaka, kosenga ye pardon. Blanchard mpe na part na yo, mwana aza kaka mwana, loboko na yo soki mbeli no soki esali yo mabe okobwaka yango te, zoyeka lokola mbeli ezokisi yo, yo kutu na maloba oleki biso na test. Merci beaucoup. Conseil nini bino bino bokopesa na Blana na libre commentaire émission na bino yango oyo ba commentaire Blana bosakana mpona carrière ya Blana libre commentaire conseil nini?